Site historique ya Lingomba na Biso. Parmi ba sites oyo ezali awa na Nkamba, bisika papa Simon Kimbangu asalelaka makambo ici na 1921 oyo pe ezali parmi le 6 juin 1921 tango envahissement ya cité sainte ezalaka awa na Nkamba tango mese Morela yaka na ba soda na epo na kokanga papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu tangu bakangaki ye lokola ngonga ekokaki te ange abimaka na nzeta safu kuna na Nkamba abetaka soda tangu papa Simon Kimbangu alongwe na maboko ya soda azwaka mama mwilu na bana ne misato akendaka kokumba bango na situ moko babengi tadi na mpangu kuna tangu alongwe kuna ayaka kotelema awa sika oyo bengami mwanji ya kienga. Toute la journée papa Simon Kimbangu azalaka awa le 6 juin 1921 wana tangu basoda bazo panza Nkamba papa Simon Kimbangu atelemaka awa azotala en live ndenge babandaki kosakaje mboka na ye kaka esika oyo nde nkolo Yesu ayebisilaki ye le 6 juin wana batu ebele bazoya bazouta de partout bazoya kozwa lobiko bana yo lokola yo otikali na kati ya Nkamba te esika ozali zwa mvwala matisango likolo balolango le 4 coins po bayebanso bazoya bazwa lobiko
dena isika oyo papa simu bimbangwa matisaka pe mvwala balolaki yango le 4 points bato nyonso babandaki koya bautaki bisika ya ndenge na ndenge bazwaka lobiko isika yango epesamelaki biso kinzungidila Ajax po tokoka kotonga basiti nyonso oyo eza na pembeni ya nkamba nde tobandaki musala oyo na 2017 na mois de septembre na 2018 na centenaire ya papa de Angenda Kuntima nde efungwamaki. Donc en quelques mots nde historique ya isika oyo yangwana topesi esila nanu te eza nanu chantier, c'est-à-dire ndenge misala na biso lingomba esalemaka kaka kola tata mokoti ya boule asalaka makambo na ye na programme spirituel na ye asengaka na biso tosala makasi de façon ke site oyo ezala inauguré na centenaire ya papa de Angenda yango tokundaka na quelques mois 5 mois nde musala oyo tosalaka pendant 5 mois nde tokomaki na date wana site efungwamaki. Et misala ezana nous inachevé ezana nous chantier yango moni ba ouvrier ba zo sala misala et puis ndako mususu to tonga wana ezaka kana kati ya site oh donc wana ezanda kuni wana na kati ya ndako wana salle d'attente ya papa Izali tuzape na bureau kuna tuzana na cuisine tuzape na site ya batu ba komanda kulela si tu as un peu de temps, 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 tu as un peu de temps.